témoignage ya bien, ma émission chrétienne, ma prédication ya foi, oye koko lisa kondi mana yo la de la foi divine. Merci na Jésus na inana de la foi TV. Comprendre que si manayo ezana batu oyoyo esengeli ba vivre gloire na Nzambe o bazotale la peyo ezana mwana muso asambela ate mais le sambo ya mama na ye ezwa kwa sire protection na ye ezana mwana muso so forcer te mama ata ya mwasi ata mobali o ko forcer te akoma lokola yo kaka na mbala moko boete. A tout petit toli, tant monsieur Sayo qu'on a été. Au péki, c'est l'eau que vous continuez comme ça. Maintenant, c'est là le sambo na yo. On a remarqué pendant que vous sambelez, vous sambelez là. Au moins, on a l'obéi solo à banana yo. Et comme il faut changer. Banaba, comme il faut se comporter bien. Y'a on a bandeli koloba ke na si manayo mama. Et ça n'a pas tué belé au bavi na bango. Même misala na bango. Ou est-ce que senga le sambo na yo. Mais y'a belo komoko. Que toutes les mamans. Basa oba yebi nzambete. Koyanda kwa nzambe sa ozamua na nzambete. Yesu abikisa batu ebele na kata Biblia. Me bango nyos tute balanda ye. Me Bible solo ba, Marie de Magdala, debo yoka kenda tina lilita, a komprena ki oyo nzamba salela ye mama. Marie de Magdala fe kompri, sete une femme ki ete posede na ba esprit mabe. Petetre yo yebi angote. Marie de Magdala ete une femme posede. Azaki na milimo mabe trouva ki grâce et pa ina Yesu Masi ya Nazareth et alobite nzambo yo akangolinga na kotika yete Bible lobi akangama ki na Yesu Masi ya Nazareth akangama ki na ye alingaki kotika Jésus-Christ Nazareth te atamboli na Christ eti na ekulus Yesu asokufa na ekulus Marie de Magdala sawana na Marie amoni mokonza kufi atiki te. Et comme ici, ma mikomi, ça tu as ok, na tongo bakuni mikomi, ça tu as ok, na ba malasi, bazoke ne nango, na tongo tongo, ya mukola liboso ya poso. Bakoma na lilita mukonzi azate. Marie de Magdala, toujours pene pene, ya Marie, mère de Jésus. A comprena ki na fina yeke, mouton na koti ka ete. O ya sale langa yi, mouton sousa zata kwa yeko sala yango. Bible lobi, Marie de Magdala, premier jour de la semaine, bakena lilita, toke ma fille. De laquelle il avait chassé sept démons. Bible lobi Yesu Masi à Nazareth. Yoka Bible soloba. Abimi liboso epai ya Marie de Magdala. Oyo wapi. Abenganaki sept démons. Marie de Magdala, c'était une femme possédée avec sept esprits. Ba démon sept, ba fane na katanzo ta mwaso. Et tant wakuta na Yesu Masi à Nazareth, Yesu Masi abengani ba démon wana. Maria lobina kangami na yo na kwa kotika yote mama ndewo sawa no sana makambo nzamba salela yo osana makambo yebi o esinda olwe msuzo luka nzamba olobite soki nzambo te me peut-être ngana sana bomoite maladie ona bele boma pe batu o peut-être yo neglija obenga onka typhoïde obenga onka ka fièvre obenga onka malaria obenga onka na kenako bota na zonga pesala ba mama o ba kenako bota ba zonga te ba msusu mama na muona batikala me yo ndongo sana sana muano. Lem sunongo sana obosana bana oyo obanda kobota bango tango zalaki bana mikele oso batali bana nayo batali yo eso correspondre te mais ero bota kawana petero zagina makasa opusa mwana te mais ana nzambo abatela kiyo ezana nzambo apesa kiyo makasa ezana nzambo asimba kiyo lelo soko benga mama mais tala ya yalem sus na tango na olo baso bosana bola mwanzam eso bosana bola mwanzam mais Bible solo ba Marie de Magdala. Yesu abimelie moto aliboso parce que Yesu masi a réalisé na skutana na basio basalaki baguma mapanda 18 ans na redressa bango mais mukolwana ne kulusu batika ngai na kutana mwase makila kotanga mbula zomi na mibale na biki saye mais akoka pe koyoka sango ke Yesu masi a wabiki sao bakanga ye mais mwasi wana komate akomate akutana mwasi o mwana saki tourmenté avec tourmenté posséder Yesu masi alobi il n'est pas bon de prendre le père des enfants et de les jeter au petit chien. Moi, ça n'a pas été mon conti. A taba moua. Balia rabilo que kouera nasa, mais ça va continuer à bango. Yesu Masi a sepela na mwasu. Alobi, je n'ai jamais vu cette grande foi. Alobi, na ye mwana na bika. Mwana bika, mais mou kolo bakanga Yesu mwasu a mwana na te.
mwaso amuna nate mama kozala mwaso taolanda Yesu Masia pona bentere kozala mwaso taolanda Yesu Masia pona ba besoin na ye personnel mais ala mwasi o azolanda Yesu Masia pona ba intere ya nzamu alleluya mwaso musa kufi na espoir des ali soute ya asoke na lilita po akene kotika malas akene kwa mbome nzoto ya mowei elike za akiteke mtu ako iko sekwa bien que l'obama kamba ko sekwa mais elike za akite po malasi ba memake za kipo sekwa te mais malasi ba memake po nzoto na ye epola te ba kei ba ke kwa mbome ye ba super malasi azaki na posa tena kene po Yesu Masia bikisanga azaki na posa tena makantite na kene po Yesu Masia pambulanga mais akendaki na objectif ya kozwa charge ya nzoto ankolo. Est-ce que le sang de ma maman oyo bazwa en église pour bana souci à musala nzambe? Est-ce que le sang de ma maman o bazwa église pour bazwa na souci département de femmes kweyate? Est-ce que sang de ma maman o bazwa nda kwa nzambe pour aloba ke non kombo na Yesu Masia Nazareth ko fingisa mate? Na kenda ko sambela te pona batu. Na kenda ko sambela te pona mutaloba ki mabe pona nga. Yango te ko tinda nga na tika nda ko na nzambe. Na ko tika ko sambela te pour ete maman moko to sambela kana ya betenga libakute. Mais moi ça m'a la zoé la intérêt ya nzam abike absence na ngane église na biso nzamba ko remarquer que siganga na fanda geza na mutu moka fandi te sikawana ata mama moka fandi mais mama na fandi wana zangate alors ngai contrat na sinana nzambe na ko iko tika yete poete nzambo makambo sale langa esa na mutu musuta ko iko lekana ko sale langa alors muta ko iko pusa nga musika na nzamba zalite yango mate alors na titilango la femme sage cherche la bonne part. La femme sage cherche la bonne part. Moi si ya mayele alukaka para malam keke pa bible lobi une femme sage bâtit sa maison. Or moi ça ko ko tonganda kuna ete sozo trouver ma bonne part. Tango zo sombe loko zo tala est-ce que loko na sombe za bien pour na santa bana nanga? Azo luka la bonne part. Ah. Luc chapitre 10 verset 39 à 42 Luc chapitre 10 verset 39 Luc chapitre 10 verset 39 à 40 j'ai lu au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Elle avait une sœur nommée Marie. Maintenant au verset 38 pardon ma fille. Verset 38. Comme Jésus était en chemin avec ses disciples, il entra dans un village et une femme nommée Marthe le reçut dans sa maison. Bible est alisabisoli solo ya Lazare. Yokanga bien mamotanga la Bible. Mais yo kamba kamu Bible zolo. Lazare azalaki muninga na Yesu. Maintenant nazo tanga verset on nazo réalisé Lazare muninga na Yesu abane kozala epai na bangote mais abando zale pa grande sœur na. Ah. Komonyo tali Bible. Lazare abane kozala epai ya grande sœur na. Or grande sœur na bazaki mi balé Marthe na Marie. Si quand on Yesu Masia zaki na nzela azolekana moi si moko asali premier pas ya malamu mingi sepeli saki Yesu na kombo ya Mart moi na biso totanga lobi Yesu Masia na nzela na baye kolina ye tango akoti na village moko esaki na moi si moko kombo na ye Mart Mart elingolo badam maîtresse donc moi si dame ou maîtresse donc ça dit moi si oyo azana boyambi moi si oyo azar responsable donc une dame o ba benge donc to ba bina mutu madame c'est-à-dire oza pena moi si oyo okoki na kozala moi si et Marthe elikoloba dame donc une dame donc moi si moko responsable et kaka responsable te mais maîtresse ya ndako donc c'est-à-dire asana maîtrise ya makambo tali ndako kolamba so ya ndako makambo nyoso ndeke bonde ko yekola awa la ndi passé asa mwasi o ayeba kindengini mwasa kwe kolala na mbetu mwana mobali na ye.
C'est une femme qui avait la maîtrise de sa maison. Mais autant on a Luc chapitre 11, où il y a Yesu Masi, il y a Lazare, Yesu Masi a sécu Lazare, mais au yébité, Lazare a zaki pa yanan. Et la Bible précise, elle obit bien. Marthe a suivi Yesu Masi, le reçu dans sa maison, mais pas dans leur maison. Donc, Yesu Masia, Moutayambie, Marthe, a sali premier pas. Bien aimé, dans ce bon de la yo, Koloba Kemoni Marthe, a yambi Yesu Masia, Mazaki Moussa Berer, et on a ebisa o Marthe, Malata zo bebisa. Donc, Malata fina ye, a zaki na moua ba erreur belé belé. Mais on remarquait que c'était elle qui était la première personne. Yako yamba Christ, et Christ a zaki na nzela. Yesu Masia zo lekana, a yambi, loko la femme sinamite. Ayambaki mosali na Nzambe Elise yaka nanda kunangai. Mais la femme sinamite était une femme sage atongeli ndako ayisi mobali ne babongisi le mesa ayambi Yesu Masia na ayambi mosali na Nzambe na karité ya mosali na Nzambe et moi si wana bénéficier il pambole ba sali na Nzambe. Mais Marthe ayambi Yesu Masia na ndako, mais elle n'a pas compris, elle n'a pas compris le secret, elle n'a pas compris le secret. Et yem sikana ebisa yo bazo benge dame, mais na circonstance on n'était pas une femme sage. Elle n'était pas une femme sage. A sali première pas, n'est-ce pas, maman Sala? Oponana yo, kozala parmi ma femme de la foi, basa kondima, au sala première pas. Mais yangwa ne soukite. Première pas, oui, c'est vrai, au côté déjà. Mais si autant bazo présenter ma part, il y a plusieurs parts dans quatre églises. Awali bosso, cher, tu as présenté la part de Dieu. Et pas pour fandi wane zala, maman Moussa a expliqué yo, pe aliebi sakayo par naye. Par rapport à la réalité de ce monde, par rapport à la réalité à Moukili, par rapport à ma conduite, par rapport à ma comportement, il n'est pas présent à quoi par naïe. Maintenant, yo maman, est-ce que ça une femme sage, ozo ça la une bonne part, ozo pona la bonne part? Je ne sais pas. Ozo la première part, mais ce n'est pas fini. Ozo na quatre églises, ozo sambelaka. Mais bande de gobelins de Sona de la Foi TV, maman qui est dans l'église, ozo sambelaka. Oui, ozo la malade parce que pona ka ozo la première part. Mais est-ce que jusqu'à aujourd'hui, on continue à recevoir la bonne part? C'est ça la question. Quand on a dit que ce n'est pas un problème, mais qu'on s'est comporté, qu'on vivre une vie à moi dans Nzambe, une vie à une maman dans le Seigneur, c'est ça qui est important pour Nabiso. Il y a un entre parenthèses, on a dit que tout le monde est-ce que quand on a dit que le premier amour, on a dit que Nzambe est un homme. Quand on a dit que Nzambe est un homme, on a dit que l'amour est un homme, on a dit que Nzambe est-ce que c'est ça le même amour jusqu'à aujourd'hui? Est-ce qu'il y a un autre nom? Mais peut-être qu'ils ont changé. Peut-être comment on a fait pour ça. Peut-être qu'on a fait papa l'oba qui le lo a osé na biso na lo sambo papa osé na osé na biso papa osé na lapo na biso peut-être qu'il y a un autre. Or que le pasteur ce n'est qu'un simple instrument. Moukolo moko pe na koza la gali sou soute. Mais engagement ou yoswa nan zam. Ou yoko tika nzam. Mais c'est la raison pour laquelle Marie de Magdala fait comprabilité. Même Christ a koufi, mais alliance on a salana ye et koufite. L'église a commencé au pasteur. A koufi bandimi pe batiki na bango église. Son pasteur a voyagé bandimi pe baoya sous l'église. Il y a des églises qui sont comme ça. Bandima pasteur, ba yaka son pasteur a ça. Son pasteur a ça te batu baya na l'église. To yemi ba église e belé. To talango pe to mona église. Tout autour avec sika to fandi. Et l'homme de Dieu trouve ça normal parce que ce qui a zate, bandi bazate pour baye ba importance n'est or bandi baza bandi ma pasteur te baza bandi ma Yesu Masia à Nazareth baza la alliance na Yesu Masia à Nazareth et biso to sana poto kwa conduire bino botika la na même amour obozaki na ngwali boso ya ngono moni Bible ya zoma na mukana Apocalypse ma ben na moni pai na yo obungisi bolingo na yo ya liboso. Où est ton premier amour? Martha yambi Christ ameme na ndako, c'est le premier amour. Yesu Masi a fandi, mais a comprendre. A ke sala makam susu. Toke yaya. Elle avait une sœur. Azala ki nande konaye ya mwasi. Nommée Marie. Kombo naye Marie. Qui s'étant assis au pied du Seigneur, écoutait sa parole. Oyo a fanda ki na makolo na Christo, pona ko yoka maloba na kolo. A fanda ki na makolo na kolo, pa yoka maloba. Azoka sa parole. Écoutez bien aimé. Muta memi mutu mutu musus. Mais muta komo bénéficier mutu musus. Isa ba mame belo za a. Uza a uzo kanga mama.
lem sou muto yo mema lelo lem sa osa elanzam muto yo mema na eglise lelo lem sous azo tambula na nzamba zo vivre gloire nzamba lobi robot ya moni pe robot mais lem sou mama yo nongo za wana jusqu'à aujourd'hui il y a rien qui évolue na vie na yo ozo kuta na kana ba combat olo banzamba mayeta sala raté nzamba de la foi sala raté mais ngana oyebisa yo que ngamo ko na za elembo ya ngolupe ya bolingwa nzambe wakamunzamba sale langa paso continue ko sale langa esa na mutu mote na mukila ko iko sale langa alors soko ko ndima yete biso to okangamana ye poto ebeta za nzamba solo oya tika ba oya yeso ki mokete mais mama o mema mutu na katsa nda kwa nzamba moto wana soko avancer mutu wana zo sale la nzamba mais haleluya sa peut-être na katsa via ba distraction osana katsa via ba futilité osana katsa via ozo ye ba tema kambo solo kana ko sa Marie Martha koti si Yesu masia na nda kuna ye bible lobi dans sa maison esa ki nda kwa Marie mais ça qui n'a pas Marthe. Et ça qui n'a pas Lazare. Et ça qui n'a pas Marthe. A zuya memie tina n'a kuna ye. Bien aimé dans le Seigneur. A komi na kata n'a a fandi. Mais le ki na ye n'de kona ye a mwasi. A komi ma ye la ko sakana te lobi te. Moto a ye na n'a ku oyo. A sa ne porte kite. Et l'on a ko benefise pa ina ye. Et sa eloko oyo so na zui. E ko tike la pona bomo inanga kino na ko kufa. Raison pour laquelle Nati besi ona isomu komsu awa Marie tellement ayoka ki liloba Marie tellement zala ki très prudente akoma ki tina niveau yakoya kozwa malas ya solo kitoko atiena makolo ya Yesu Masia azui suki na ye apangusi makolo ya Yesu lelo histoire na Yesu Masia ebisaki omoni yo bakobeta kali solo na yo seko na seko lelo tobeta ali solo na ye mais azate mais c'était une femme au azaki na valeur tu c'était une femme au batubane ko de considérer mais elle a il a compris elle a compris qu'est-ce que Christ qui est cet homme de Galilée alobité malasu ça ya talo lève sous pas que on a kindumba malobité c'est que j'ai ya onde na opé ça parce que même il y a un adage qui dit la plus belle femme du monde appelle saka au azana asopa na makolo Yesu et bible lobi Mukolo wana tangwa ye amoni Yesu Masia koti pana bango akei na makolo ya Yesu Masia Nazareth. Mama, est-ce que tu losana sama makolo ya Yesu Masia? Na langage na yo, na comportement na yo. Ni on sobo otu ye kola awa semaine passée. Moi si waza une femme sagité. Atabola ki se ndenge nini na koiko ko se comporter vis-à-vis ya mobali na ye. Atabo la kise nenge nina kwa hiko sala po mobali na ye. Akwa kwa sala mobali wako pesa ye motema kolinga ye. Me soka za uniforme sensé. Bien eme nyo sobozo lo baba mama eko leka na mai. Paske la Bible di uniforme sensé abo maganda kuneka na maboko na ye moko. Puke mwa sa zo makambozo lo baba fanta kati na ye. E doit être uniforme sage. Et uniforme sage c'est celle là qui va trouver la bonne part. Mais si elle n'est pas sage. Awa yoko ba konse a batwa libanda. O lobi na iglisa yoki. Ayoki moko en église, mais azui 5 libanda. Et azui ou azui na libanda à mettre en pratique. Et du coup, nous sommes dans quatre églises et tombés par terre. Maman, écoutez, quelque papa baza ao. Mais tikana yebi sa yoke. Dans tous les domaines, s'il y a même une seule femme, c'est possible. Domaine wane kende libosu. Amen. Je vous dis la vérité. Maman, yeba ke pendant que yo néglige musala nzamba pesu. Esa église ou mukolo moko tena ko telemaka, tona na kela mama moko mabe, na da kela mwana moko mabe na kati. Est-ce que tu le lobes, on va faire ça? Est-ce que tu le lobes, on va faire ça? Est-ce que tu le lobes, on va faire ça? Est-ce que tu le lobes, on va faire ça? Est-ce que tu le lobes, on va faire ça? Est-ce que tu le lobes, on va faire ça? Est-ce que tu le lobes, on va faire ça? Est-ce que tu le lobes, on va faire ça? Est-ce que tu le lobes, on va faire ça? Est-ce que tu le lobes, on va faire ça? Est-ce que tu le lobes, on va faire ça? Est-ce que tu le lobes, on va faire ça? Est-ce que tu le lobes, on va faire ça? Est-ce que tu le lobes, on va faire ça? Est-ce que tu le lobes, on va faire ça? Est-ce que tu le lobes, on va faire ça? Est-ce que tu le lobes, on va faire ça? Est-ce que tu le lobes, on va faire ça? Est-ce que tu le lobes, on va faire ça? Est-
Mais si maman va se retirer dans l'icam, il va la passe. Ce qui maman va se retirer, ça passe. Église, c'est quoi ça? On a papa 10, à ta papa 30. Mais si on a maman mi balé, bazaba une femme, bazaba femme sage. Si on a une décision, le coeur au salon. N'aime ça, bino jeune marié, jeune azolingabal, azana fiancé, azana ndak. Mais mon colo au bal au monde en kaka va kitsi kaka wana. Kaka télévision wana. Ce qui moi ça continue à n'a changé en position à longue les rideaux à tirer à zut à tirer attends on continue le oh n'a qu'on veut changer et changer ma bague c'est le rotin c'est seulement tant que moi ça continue à n'a moi ça c'est un maillet le mot qu'on s'en bat chaque année et bible le biforme sage à ton maraca donc tant que bandit qu'on sale le robinet se fout au calme donc moi sois une décision à mes macailles l'eau comme alarme il y a un moment même la délivrance ce qui m'a possédé dans esprit à moi si esprit humain et ça à moi si à bimaka difficilement. Parce que moi, ça a duré, moi, ça a détermination. Ça a été comme un bal, mais ça a été comme un moi cité. Il y a un monde qui a dit que ça a été comme un président, mais ça a été comme un moi sa présidente. Le président a été arrangé. Maintenant, moi, si je suis un bon maillot, maman, pendant que vous êtes retiré, pendant que vous êtes en train de vous faire, pendant qu'on tire la responsabilité, la Bible dit ceci, celui qui se retire est l'ami de celui qui tue. Moto azo komi bendana, aza moninga moto azo boma. Alors notre ébisa yo, so boy musa nzam, et koufate mayo nzam boma yo. Pour nani bolinga liboso, osaki na onle loza ngosute. Osaki fidèle nanda kwa nzam, nana sineso contrat okoma infidèle. Nani angowa, mumbongo na yo, mumbongo ne elukili yo forme. Rentrée scolaire, l'ouké le forme. Olingo bando se défendre. Olobate, bana pona okende classe. Nzambo azo pesa yo moyen go tangi sa bana wana. Okomi ingrate devant ye. Nzambo azo pesa yo moyen wana go tangi sa bana. Nzambo apesa yo makoki ya koza na bana wana. Lelo l'ouké le raison. Okomi mama na okomi ingrate devant Dieu. Nzambo azo sepelate. Nzambo azo na poso trouver bonne part. Parce que quand tu arrives dans l'église, oyaka pona batuto, oyaka pona nzambe yaya. Zonga mukola liboso, oh tchagi matambe na yon église CFC. Quel amour que tu avais à l'égard de Dieu. Et maintenant qui t'a découragé? Bon à Rosan. Pour le Koso Lukana nos huit. Nzambe pena na tiki yote. Nan ebisote ke no isaboso suki na yonga nope sa yote te. Nzamba ebisote. Il y a encore de l'espoir pour ceux qui vivent. Bible lobi nzete zane lika soba katiangwe kobota. Ce qui nous était sans élire, où est raison? On a tellement eu mouton sans basala na lilingi naï. Oso bangani. David a joué bisa Saul a lobi que personne ne te décourage. Moutou mo rota lembisa yo. Pour mouton oso mon a tellement libosso na yo. Ngano ke kokwe saï. Ce qui mboka mo ba kokite. Menga na zana nzambo Alexandre na école à désert. On a yebi force naï. Yo ko bangana oye lokote. Yaya Mart a kotisi Yesu Masia nanda. Même tu as trouvé grâce, mouton moussous. Nzamba salo grâce à la yote. Yom to kota yesu masia na famille, mais yom mongole lo lemba. Yom to te akabat, mais yom mongole lo lemba. Yom to baneko lo bilabatu masolo yesu masia na Nazareth, mais lolo lo ba angoli soute. Et lo ba nango frère Patrice, so ba tu ba yeta lo ba neko partage li lo ba nzam, mais lolo komo pesa album aba photo. Lolo komo talise WhatsApp, lolo komo talise ye. Babi loko na yo. Mais les bossos manèrent au tel sabon les lobanza, les loso l'axéni. Où est-ce que vous voulez les bossos à qui n'ont pas inanzambe? Maman n'angaï. Marthe a cotisé Yesu Masia, mais Marie a que quoi na makolo, na makolo. C'est-à-dire, signe y a humilité. Alléluia.
signe ya humilité. Alobite na kokite liboso na yo. Yango na yeko sala nini na kiti. Na kwei na samakolo. Pona ze lokote. Yo pesa nga forme. Na ye lokola argile na maboka potier. Omoni mabele oyo yo boliaka. Bato basala ka bikeko mabele oyo benga ngo argile. Bato basala ka bikeko. Soko azui mabele wana ako pesa ngo forme ya keko oyo ya lingi. Or mosali bikeko ako sala keko mabete poso ite bato ba osomba te. Il faut asala art moko ya kitoko po impressionner et attirer batu batu bako ko somba. Alors biso liboso na nzamba. Toza lokola mabele. Soki omibwaki na makolo ya Yesu Masia ya Nazareth, ye mtawape so form. Yango na moni Martha so rêve, mais Marie aye na makolo ya Yesu Masia akiti abandi ko yoka liloba. C'est-à-dire Seigneur, liloba na yo, nga na mibwaki lokola mabele. Yo potier ya vie na nga. Nenge na mibwaki awa liloba na yo epesa nga form. So ina mboka o naza considérer lokwa mwasa ndumba, naza considérer lokwa muta pasi, naza considérer lokwa muta asa nga tina, mais na sena makolo na yo pesa nga forme ya mwasi ya valeur. E Bible zo loba azwa ki forme Yesu Masia biba kotanga ka kombo na yo, lelo pe tozo tanga kombo na ye. Azo zwa la bonne part. Toke ya magi. Verset 40. Marthe occupée à divers soins domestiques. Ah, yoka mama nanga Marthe azo kipe makambo tali ndako. Akomanda ku bien. Abongisa cuisine azo lamba po alesa Yesu Masia Nazareth. Azo bongisa cuisine nyonso wana zo bongisa malamu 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 malamu. Mais azo yeba te ke eloko motuya po na ye ezalaki nanu wana te. Mama oyaka retard po lingina no bongisa mbetu osala mabete parce que même mama bazote ya biso fo ba ndengo kotika ndako no ezala propre. Mais zana makambo susu ba wela non mbetu te. Prière est obanda 6h ti 8h ata mupaya ngo sokaye sokaye na 8h akoyi ko zape libanda le temps yo bongisa non ndako parce que opesa ki nzambe première position a vie na yo opesa ki nzambe temps ya liboso ya bomoi na yo et ça peut pendant chaque jour te c'est pour le lundi lundi yo dike ngai bas misala musu na sala ngo na butu ya dimanche pour lundi mukolo na ngana banda ngo na nzambe même na bentermat oyebi ke na kuta na kana nzambe poso nzambe pesa nga makasi te. Ata mbetu ono kotandangote ya sisi. Na kukate. So nzambu wa pesi nga makasi te. Ata ilamba ono kuchana nzoto te. So nzambu wa pesi nga makasi te. Na kwa kusala buwete. Raison pour laquelle. Osa appele bien aimé dans le Seigneur. Ya kupesa nzambu premier position. Na kasi abomo inayu. Me Mars. Akoti na distraction. Azo wila kubungisa ndaku lokola yo. Nabi misanoa biloko ya koteka. Ya okobi misa biloko na 4 di matin. So nzambu tinde liyo ba kliyante. Oteka te. Na Proverbe chapitre 10 verset 22, Bible dit car c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit et qui le fait souffrir d'aucun chagrin. C'est la bénédiction de l'Éternel. Ya so nzamba zui première position na kata vina yo. C'est fini le reste. Oko forcer te. Yango batu ba bengo muta kisi. Batu ba yaki tongo tongo, bateki na nute. Ba moni batu ba ntoure bangote. Me ba moni mama moka bimina yena na uwenze. Na never pa uti na église. Ko tanda zo tanda kaka boye batu ba komi ko pusana. Ba lobi yango batu na ba kisi na bango oyo. Soke za kisi te. Kisa ba kisi za Yesu Masia yena. Ya Nazareth. Aye retard. Me azana retard eh. Te. Retard amiso batu za retard liboso nzambe te. Va maintenant en retard na miso abatu mais pas en zame na zana temps. Oleke na miso abatu mona na zana temps mais na miso na zame na mona na zana na retard. Elle avait trouvé la bonne part. Avec le banza Mart a occupé makamwanda. Alak sa que c'est elle qui est une dame. C'est elle qui est la responsable, la maîtresse de la maison. Yesu Masia apprécié nga amona ngai ndai na zabo enda kuna ngai kitoko. Yesu Masia mona ngana lambelie malam. Or que ce n'était pas ça la bonne part. Oh Yesu Masia zaki na pousa. Vas-y ma fille. Survint et dit, Seigneur, c'est aye, aye pa na Yesu Masia. Oye me batu msou boyaka na kena kwa nzam. Ozo me la Yesu Masia ba intimidation. Nzam ba intimidara ete. Ba intimidara nzam bete. Oye bi ke Mart, alinga intimide Yesu Masia. Yoka makambazo ye bise, alobi Seigneur, kolo. Cela ne te fasse. Ne te fasse-t-il rien de ma sœur, mais laissez seule pour servir. Ah. Donc elle était tellement sûre. Azala qui sûre na yemoko. Azala qui sûre. Alobi nkolo, aye penati pa Yesu Masia azala ki nkolo. Ezo salo le côté
ozo capacité ezo tungisa yote ngana zo bongisa ndako ngana zo lamba ebongo ndeko nanga mwasi afandi na yekaka ngana zo lamba na zo bongisa na lingina onoreyo omona kito yene place malonga ngana lamba lo kitoko na zo sala sauce na zo bongisa ndako na zo bongisa mbetu menzoka kuna lilobezo teya mama tangu yo bongisa mbetu ndako tangu yo wela ko kene koteka awa lilobezo teya manatongo ba mari baza aw me yokuno zo wela non ba par na yo mart okolela mukolomoko pandake bandeko bazo trouver par na sama kolanzam me yokuno zo bongisa no koteka oui soko salité les misu se passe parce que yonde mtolesa ka libota yonde lesa ka libota faut ke koteka il faut sala makambo ko sala eza malamu mingi parce que soko église comment pe ke sabato pas sala musala te osa sou église te po bible lui wa ko sala ta luka ko lia te mama faut luka le loba mama peut-être ba komi ko luka plus que ba papa tam susu papa kutu soki ok papa yo kangi maboko bana ba otanga te ya mona biso to loba mama telema telema mama na ngai mais eloko passe esa kata o telemi yo telemi ka ko liko bouger li sou tete il faut pe sanza mes première position ezo tungisa yo te mokonzi ezo tungisa yo te ezo salo passe te nana nyoka makanga moko nakenda koteka mende ko nanga yewana tongo tongo azoke na eglise azoke na priere ba mama azoke bentermati na tongo tongo mengana bibisa bilo na tanda kanga moko akanisa yesu masia ko felicite bia ko loba na mari mari kene ko salisa ndeko na yo mari kene bo sala mbako pongana mona bino boza bato ba femme de valeur or que c'était pas ça yo ka réponse à christ toke ma fille dis lui donc de m'aider yo ka yesu bibisa yesu masia zo tinda impoli limisanga na benga impoli alléluia amen limisanga yi limisanga yaya azolo bana yesu masia yebisa ye ayako sunganga ye moko ko yebisa ndeko na yete alléluia amen est-ce que marsa ko yebisa te marie yakana marie pa ye yaya ta yo moko moko nza za wana foto bongisa mbang mbang me pona nini bo yakana yako sunganga ye aye moko nzi ezo salo pasi tengana nyoka manga moko yango moni vine hembo ma baby si baby si Yesu masia yebo soko sala kande kona biso mela kufite bo bo che wa o azo bibisa deja solo basolo mama kamususu malata zo sanini azo bibisa yango mutu asa pene pene fo ye bay amen zalana batu nyo so mesala tre prudente na ba malata po malata ko police la yo bande kwa ko police la yo ba projet na yo ako police la yo vina yo yeba ke o nazo tambula na ye o nazala kana ye toke na nenze la mo makamuni na ye bisaka ngai so ye bisanga makamwe ko kana lo bana nzambe te ese ke azama malata na kasa vina ngao sa nini ao bebisa azo bebisa mutu fa bisa onina kunino ko sala po vina ke liboso ay biso nino ko sala po musala nzambe ke liboso mais o azo biso makamu o ezo bebisa vina yo pezo bebisa musa na nzamba we bise makamu zo bebisa ngaso na sali ngu musa nza mekufi nzamba oyo bomanga na bana nanga akobo malibota na ngai akobo mabiso pe financièrement akobo mabiso pe matériellement bosomi mo tv kalami to tv ziki o vraiment ba tv loka ba chine ou mela kate ya baninga musu ou mela poni ya binoka ba chine ou mela kate menzoka bwana likamuna nzamba o mwana panze loko boy o mwana sebo obeta mwana nzoka yo moko o bebisa ki musa na nzamba menza me musala na ekufite nza makobo boma musana azolo bankolo yebisa ye aya ko sunganga tozala pe batu mama na ngata totanga lo bana nzamu to realiza lo bana nzamu mutu ako yebisa mukonzi yebisa ye ngaka ba pasteur none na zabu ekaka muumbu kutoyo nzambe te lokola yesu me muumbu na fani na oso na leki na yo yo zo ako yebisa ngai kota penza mama ndengo za wana ilisira ngo salango lokola yo ngana zo solo na yo yo yambinga na ndaku na yo na komi na fandi tozo solo na leki na yo na zo te ya ye ale yo ye ko bana ngai ah pasteur e tungisa ote na ngapi na olambi lokuna ngapi na zo bongsela yo poto kota to fonda place a bien siko leki na ngai penza fandi bo zo tungisa ote tinda ya kusunga ngai na no mono mama mutu zo sa malamu te na mono ne tozo comprendre makamu zo bisanga te amen parce que so sa mosa ma ye le ko sina le de ko na yo mo si o sala ta sini ne ko na sali nini aye parce que respect na mupaya ya ya uyizo monate mon père zawana mon père munena zawana ya tout ça musala mambo mbango to yamba yemo malamu n'est-ce pas mais ya solo baizo tungisa wote yebisa ye omunike marte za mtu obebisa basa pebele na kati christ lelo basa pebele tina ba famille ba omusana ba ngaba sa nini ba bebisa
tinda ye. Ah. Donc Yesu m'a dit, yambie na nzelo kote na ndangu, nopo banda ko tinda Yesu. Donc yambie Yesu m'a dit, tinda ndangu na ye, abando tinda ye. Donc Yesu m'a dit, komi agent na ye, ya ko tinda ka, ya komi membre na ye, ya ko pesa ke balua. Yebi se langa leki nanga. Mais yo yebi leki no malabo za ganen ndangu moko. O yebi comportement na ye, o yebi makamu na ye, suki likamu. Yo mto ko sola na ye, o komo tinda nanga nkolo. Le Seigneur lui répondit. Malata. Yoka somme ta bengi deux fois. Et symbolise makamusus. Yo tangika na Bible me réalise. Atali ebwe. Asisi kolwa isu masi atabi o azamutu te. Malata. So ba bengelo ndengwa na seke mutu na mutema na nga yebiso makambo ebatame. Eh? Amen. So ka mobali na lamu na tongo. Olobine likambo moko. Siko yoko mono mari, ayebiso mari. Mari. O munda da poso ko mozule. Eh? Po falo baka mari, bloko na fosa na ngo boy. Eh? Chéri, fosa ngsa wana boy, esilit. Mais ayebiso Jackie. Donc oyebe oyezo na simeza bombe donc oyezo landa e ko ya ko baby selanga awa pour façon ba bengelinga defo e ko vini kamu mosus likambobe ya kambala moko amen mais so e ko mi ko bengelo defo yo tanyonga na bible mo munu expression o Yesu masia zaki na ngote yoland wana yo ye kalime papa est ce ko ko tikira nga mbongo te pona bana class yoland Cécile. Vous comprenez, hein? Il y a un Yesu Masia Sala qui est en train de se faire. Mais il y a un Yesu Masia Sala qui est en train de se faire. Hein? Yesu Masia Bengo deux fois. Quand vous attendez, vous avez Eli. Eli, rien. Parce que Yesu Masia n'était pas content. Mais contentement, il y a Yesu et Zola qui s'en a appellation. Françoise. Au moins, il y a un mot, il y a un Marthe, il y aura continuité. Tu t'inquiètes et tu t'ajoutes pour beaucoup de choses. Aux hommes, tout est ensemble. Mais aux hommes, il y a un salasal, il y a un belé. Ok. Une seule chose est nécessaire. Au moins, on attend, on a ça. Et là, on a un mot, tout est. Maman. Et loko moko eza motuya ko luka oso sala sala wana te ko luka oso luka luka nanu wana te mais et loko eza motuya moko pamba une seule chose o eza motuya ezali Marie a choisi la bonne part et loko motuya ezali nde kono ya mwasi Marie a poni part ya mala toke qui ne lui sera point ôté. Merci ma fille. A trouvé oyo ya motuya wapi oyo batu bakoki ko botola te. Maman, c'est possible aux yeux mutuka, aux yeux banda simaliwa batu oyo ba monera pas cité. Babandi ko bundela ngo bakaboli yango. Papa zokufa atiki richesse mona moka poni Bible. Batata baye, famia tata baye. Si ma tata ba botoli bandako, botoli biloko nyonso ba oba ponegi mituka ba botoli bango. Ba oba ponegi bandako ba botoli bango, mais oazwa ki Bible, muta botola ki azala kite. Or, nakata Bible, mituka ezalaki nakati. Nakata Bible, bandako ezalaki wana. Nakata Bible, mayele ezalaki wana. Nakata Bible, nyonso ezalaki wana. Yango Bible, abengango liloba na nkolo. Alors, awa balobi, Marie, aponi la bonne part. Oyo ba rotika la ko botole soki moke,
Maman n'a pas na pari à bien ce matin. Chaque matin où elle est là, qu'on soit pari à motuya, où est allé le bananza? Parce que le bananza, mais oh y a moi lobi pour na yo, batubalinga te y a moi osanini. Et koko qui sama, mais nous on se koko leka. Kasi le bananza, mais koleka soki moke. Y a on a osambe la kolo bananza, moi simba kayo. Ose pre le bananza, mais atabi tumba, atami kakatano, atako yina, atako chola, ataba tonga yo, ataba yina yo. Na musa bananza me ba imile yo, ba loba na yo ba faiblesse na yo baloba na yo makambo ebele ya mabe afina yo mais ti lelo otiki la bonne parte moi si wana sokaza awana zoloba tika nzambe na ngana tongwa lelo pambola yo ato yo kama kama mabe baloba pona yo mais otika nzambe te neri na zoloba awa makambo afina yo e fongwama neri kako poni bonne part mutaboto la kotombwa mana yo te mutaboto la mabota na yo te mutaboto la sante na yo te na so sambe la nzambe na ngana apambola moi si mongo na tongwa lelo na lobi moi so atika li fidèle soit mbano ya fidélité na yo soit li futi ya fidélité na yo nzambe na nga pambola yo apambola bana na yo apambola bandeko na yo apambola libota na yo na solo ba mwasa sondi nzambe na nga asala nzambe na yo ba nyokoli yo mingi ba tongi yo ba chola yo ba imilia yo ba kritika yo me aba zo kritike yo na tongwa lelo nzambe na nga atombola yo aba kitisa yo na se me nzambe na nga aha atombola yo moi sur la zone dimana tongwa lelo nzambe na nga sala nzambe na yo yesu masia na zarato na ndimela asala yo bolamu na tongwa lelo na so pambola moi si mokolo kola tata na lobi mama beneficie na yango nenge ba tata ba ko beneficie na yango yo pe profiter beneficie na yango na lobi pambolama na lobi source na yo pambolama esiko tsaka biloko kolia bana na yo e pambolama oya zone dimesala mela yo Nalobi o asondi mesala melayo. Nalobi yo trouver bonne parosa malatate. Soki ba malata misana ba onko tonga bazo bebisa. Soki ba malata misana ba onko chola yo bazo bebisa. Soki ba malata misana ba onko critiquer yo bazo bebisa. Mais yo oza muta ko bebisa te. Toi tu as trouvé la bonne part. Ya ona lobi ya muta décourager o te. Balinga balinga te atabute umeli. Suka suka tonga osa nini? Eko tana. Nzamba tani sa tongo na kata vina yo. Nazo pambolo lokola tata na yo na kombo na Yesu Masia Nazareth esika balakela na famille nzambe na nga pambola yo parce que tu es une femme sage tu as trouvé la bonne part ce matin nengo trouvé bonne part na lobi bana na obale la tête na lobi libota na yo le la tête na lobi bandeko na obale la tête na lobi famille na yo le la tête kana nzela na yo na lobaki ne bandeli ao ba oba zo zela kembo nzambe sima na yo ba vivre yango ba oba zo zela kembo nzambe sima na yo ba lokota yango yo ozo leka ozo sopa kembo na nzambe yo ozo leka ozo sopa kimia yo ozo leka ozo sopa sante oketa la bana tata mwasi ba lobi soki mama kulutwa ye soki mama leka ye soki tata mwasi ye ndako ekoma kana kimia mais soki ya ye te tozaka na ba problème Na lobi yo ozala mopesi na kimia na lobi ozala artisan ya paix na lobi ozala nzamba nzamba mema yo na kimia nzamba mimoni sama nzamba kimia na kata bomo ina yo oye sambla o difficile na solo balem suso ye bite pourquoi makambo na oye bisa ona tangu oyo na lobi nzambe na nga oyo tika na liloba na ye o trouver la bonne part na lobi nzambe wana sepelisa yo na lobi nzambe wana kata likam na yo eloko nyonso basala na vina yo o nzamba lona te e pikolama e se là au nom puissant de Maman moko te wa ko tika la fidèle na nzambe na église ozala mwasa ko lela Lobanga na kutana na Yesu Masia Nazareth te me lokwa na kutana nzambu a simba likola simba mabele na lobi soko tika lika na sema kola Yesu Masia osoka liloba na nkolo yebake vina yo yaya ekozala vi moko te na oele ka ki lobi na zoebi sayo na sepena passé blaze lobi tango azo te na libana na zoyoka alobi ndenge nzamba otombola tata na bino atombola pe yo yaya na lobi nzamba tombola yo nzamba komiso na grandeur ozala une femme sage une femme de valeur une femme de considération O esa difficile comme facile nanzela na Yesu masia ba sacrifice à croix car le œuvre de Jésus-Christ Nazareth sur la croix t'impose à la réussite imposition à réussite na lo place wa famille ba kanga Yesu masia fongola ya ya Marie apona ki la bonne part La bonne part c'est la parole de Dieu. Bonne part à tongwa lelo. Ezaka liloba na nzambe. Ona kotika koyebisa ote liloba na nkolo. Ya mwana ndeza la partage avina yo. Oya koluka ko boma yo ye moko akufa. Oya koluka ko chola yo ye moko achola ma. Na loiba nguna na oba yako fuka manasama kolona yo. Parce que toi tu as la bonne part. Yoko swana na bangote. Yoko chola bangote. Yoko yina bangote.
mais bango moko ba ko telengana ba ko kueya na sama kolona yo na lobi bato ba otonga yo ba continuer ko tonga bato ba otchola yo ba continuer ko tchola et si na yebi sakio o pa che point eza la point mon côté ya mi bala ya ko cha point ya mi sa tu pa ko cha point tant que comme à 3 points et que l'action qu'il y a une continuité il y a on a le continuité fin avec salama ba chana bango ba point mais continuité fin yo eko eko salama continuité mongo na eko salama continuité santé na eko salama continuité mabota na eko salama continuité musala na yo eko eko salama wa ko chela yo libanga wa ko chela yo kal nzamba comme sangwe escalier rebote ko lekelo bo ete ya Nalobi rebote ko lekelo bo ete nzambo zo sale la biso na rebote sale la peyo mama na ngai nalobi na sima na yo bana no ba pambola ma na sima no bana no ba so protection a Yesu Masia Nazareth na sima no libota na yo batela ma nalobi mutakoluka ko lia mutu na fami mama mutayoka ka pass soki mutakufi na fami mwana kufi ya yoko soka ko leka batwe pele ya ona lobi na pekisi mutema na yo enso kalisusu te neto komi na suka mfula oyo motema na yo enso kalisusu So you bamfule le kabo kunda batu na December obo okuta bo kunda te na lobi bo kunda te na lobi cimetière ba omona bino te batu bateka mabulu ba omona bino te batu bateka ba cercueil pas de contact na lobi na fin de l'année o nyonso batu bateka ba cercueil pas de contact ba omona ba membre famille na yo te ba omona bino te bo kosomba cercueil te siko somba ta jiba na ba mera ba sepela Siko somba ta jiba na ba mela ba sepela. Pai ba lelisa ki bino ane o ba sepela. Bo sepela, bo zala ya esengo. Motuna sa lelisa o amono zo seka. Ane oyo oya ko timo la libulu pona famina yo, pona bana, pona libota na yo. Oba maladi, famo kwa maladi eko ya. Ya ba morsi bit. Ya yo ba morsi bit eko kota. Ha? Te. Ya ngomu tumolo bingana libota na nga toko. Toko kota. Oko kota ya ya. Parce que tu as trouvé la bonne part. Kaka ndongo yoka nga tata nona lobaki yaka nana makambo pona yo yango na osako la likolo na yo lokola na za tata o Yesu Masia Nazareth oh yenda mema yo tina eglise CFC ayako chao na sama kolona nga na sama kolona nga pona pesa yo liloba na za representer a Yesu Masia Nazareth na za insimana ye na sama kolona nga yo ofanda na zo pesa oka liloba lilolobe na ngai lilobelobi na nga okozala mutu okozala mukila ha te na declare mama moko zala mutu Na déclaré maman mo zala mutu. Na lobi maman zala mutu. Na lobi zala mutu. Oh kamwa nzamba o memona dimension mususu. Yo ndimaka la bonne part. Comme tu as choisi la bonne part, o ko vivre la bonne part. Nana zondima. Nana zondima. Tata azo saka pona ba maman na ye. Tata azo saka pona ba maman na ye. Na lobi maman mo ta ko lela awa. Na ba papa o ba sali violence bazo zo appeler pamboli na nzela ya maman. Oh, balobi éduquer une femme, c'est éduquer toute la nation. Nazo déclaré maman. Balatisa o elongia mwasi ya kembo. Balatso elongia mwasi o yazo mona gloire nzambe. Balatso elongi o ataba ndoka famina bino so ba moni o bazo banga. Bandoka famina bino ba moni o bazo lenga. Bazo tuna est-ce que na réunion ngo ndenge bozala kuna ye pa kozala balobi akozala aluki raison na loyi bandoka famina bino ba kima kayo na loyi bandoka famina bino mama nanga ba kima kayo zamba komiso uniforme puissante et cela au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth zambe nanga zala nzambe na yo parce qu'il s'appelle Jésus-Christ de Nazareth il est le véritable Dieu oponi paria bien tika bango ba pona ba kutim tika bango ba pona ba sekura ba chef de famille o ngana yo kana bien un chef de famille ngana yo kana bien un chef kutime ya famille ba yo kana bien mais yo so kana bien un Jésus-Christ de Nazareth tokotala nana ko kunda nani nana ko kunda nani tonga lelo na pamboli mwa simoko o motema neza disposé ko yamba bénédiction Na lobi soki Paul lelo o leli pe mingi ko mpe na tango fo seka. Na lobi na opambo la mwasi moko oyo likambo moko leli saka yo. Yo moye bili kambo e tungi saka yo. Na lobi likambo wana e longwa na tongwa lelo. Parce que na yeli o sango mala mwa Yesu Masi ya Nazareth. Nzamba o kango la mwasi moko o azondima na tongo na lelo. Na zolo balokolo trouver la bonne part. Tu as droit de vivre la gloire de Dieu. Parce que tu as trouvé la bonne part. Une femme sage. Cherche la bonne part. Cherche la bonne part. C'est ce musique qui va se mettre. Tombe le bon combat. Tombe le bon combat. On s'est engouillé dans un zambé au Simba.
koza distraite ata malade yango elati nzoto ezangi munganga ata problème ngwe commission na suka nga muta ko ndima na zwe biso na komi na suka te ata dossier ya mwana na yo ezo sala loko ezo évoluer te yaya kolobate se échoué te alléluia oh bokunda nanu te bokunda nanu te bakunda yo mbangu mbangu te basse kayo mbangu mbangu te alléluia yesu masi azole kananzela na yo ce matin nzambe na ngazole kananzela na yo ce matin nzamba kondima na ngazole kananzela na yo wa zo ndima nzambe na yo kusota sango moko ya esengo na tongo alelo mukola lelo ozwa bonne nouvelle alléluia écoutez écoutez que personne ne vous trompe yangona mama zalaka très prudente na katé église na arche na uto ebisayo nyoka zalaki yesu akelo sambwa préparé ba disciples a poni 12 disciples mais jida pas na kati est-ce que yesu masia ebite ke jida oteka ayebi po banda ko loba mais pourquoi linga ki jida za po ayebisa biso na bato za na bango ya mabepe ko iko zala ta moko siko bible solo ba toye ba nzete na bambuma na yango lelo naolo balokwanga nganza atana butu na nzela ndoto atana moyi nzamba olakiso banguna na comprendre lelo na ebisio yangwana zala très très prudent maman zala très prudente mutunyo so solo lana yo kobanda lelo tito koma mercredi na codef zala très prudente oyo kambuntu même na semaine okaka kandinga osola na yo comprendre makene on a sali pelo hein makamba olo banangezo coïncidente donc nzamba lingina yiye baye o milobi mbi ah yiye pena mta ko sala nga bote nzamba talisio po yiye baye mususu omone tana ndoto mususu pe awande to sambela nzamba ko fongolo miso muni munguna le msupo mona kaza la bien na yo na makamwa nzambe parce que batuma be mususu bayaka bible nde muninga na ye nzoka bible kaya poso alikolo na kati esa makamu susu oye babango toko yungula bango ko yungula tongwa loboko mbali ozole la pona nini nguya moko ko simba yo ne bandeli a nguya one ko kimisa problema vina yo esi moyo vivre basi ja prière okole la lela te mafi na basaba mvula zo tambula likola moto ozo pola nzamba za injuste te eh za ka injuste te oye ko teka te ko somba te panda ke lo yembo ezo yemba yo solo bana nzambe na sana posa nguya na na leli mingi to disanga na nguya ozo sambela sefse musika zo mbi biso na lo yembo alleluia alleluia yamba kembo nzamba chali kola tata na yo yamba gloire nzamba chali kola tata na yo Dieu t'a choisi ce matin. Il t'a choisi ce matin. Aponi on a ton walelo. Aponi on a ton walelo. Oh, Rekaba sankaya baba. Renaba sankaya babosha. Rekayosko ya baba rendarabushi. Alléluia. Alléluia. Tu vas vivre la gloire de Dieu ce matin. Tu verras sa magnificence. Tu vas contempler sa gloire. Alléluia. Jésus. Saint-Esprit, en toi nous avons. Nos mains sont levées. Oh, nous désirons. De l'assemblée, la sauce en y macasse au cocaté. Alobi, j'ordonne que tu sois puissant. En apposant à la macasse. Et en rebond, il y a un homme appelé son macasse. Appelé son macasse. Zambé, pèsant à macasse. Saint-Esprit, pèsant à macasse. Ton dit ça ma carte, l'esprit de vérité.
dans la vérité. Alléluia. Amen. Alléluia. Dans la Alléluia. De Dieu. Saint-Esprit. En réalité, dans l'homme. C'est l'Esprit. Ah oui, c'est toi. Alléluia. De Dieu c'est l'Esprit de Dieu, nous avons besoin de toi. Ah oui, soleil et vent, inoculé. C'est un goût à l'ensemble, le bonheur de l'enrée comme un goût à. Et ça l'a rempli de puissance. Bondela, yaya, bondela, maman, nga bondela. Amène-moi dans la profondeur, remplis-moi de ton onction, Saint-Esprit. Ah oui, l'Esprit de Dieu, je voudrais devenir ton roi. Alléluia. Dans les sangs couleront à jamais. Jésus, Saint-Esprit, oh, il nous donne. Oh, Gouyan, Zambé, qui t'a dit qu'on a eu. Là où il y a l'esprit, il y a la liberté. Là où il y a l'esprit, il y a la liberté. Jésus. Alléluia. Volume sans tout ça là. Alléluia. Volume sans tout ça là. Volume sans tout ça là. Sala na tongo alelo. Sala Nicolas maman na sala Gouyan Zambé. Gouyan Zambé zokita. Bénéficiez dans moi ce matin, ça m'a rempli la puissance. Volume sans tout ça là. Alléluia. Oh. Ah oui, Saint-Esprit, guide nos cœurs, fais de mon être ta vie. Mon livre sent tout ça là, alléluia. Oh! Le Saint-Esprit de Dieu. Mon livre sent tout ça là. Asala na bobo inayo. Asimba yo ce matin. Attendu son angouya ce matin. Protocole veillez pour nous. Mon livre sent tout ça là. Mon livre sent tout ça là. La coupe est sa bacassi. Oli momo santu tout ça là. Oli momo santu. Oli momo santu yo. Attendu son anguya. Jésus. Hey! Oh! Ako simba yo, ako simba yo. Ako tondi son anguya. Ako tondi son anguya. Sala sala lelo sala. Yoka mama nanga, yoka papa, yoka. Fungu la boko mbale. Fungu la boko mbale. Hallelujah. Hallelujah. Nine sila kate na bomo ya mutu. Eloko nine sila kate, likambu nina mweko yiko sila te na sante na yo, na vina yo. Nina mweko sila te na famina yo, pandake yo yebi Yesu Masiya Nazareth. O trouve la bonne part. Et ta puissance. Touche mon cœur, Jésus. Mon esprit. Yoka papa Jean. Yoka papa. Yoka. Fongola kama boko. Ezaka musala nzambe. Yemta osala musala nae. Soko yako luka yo trufa kibono par. Ozo akimi ate molimo santo. Ako sala musala. Le Saint-Esprit va t'imposer. Ako imposer yo na délivrance. Ako imposer na kimia, ako imposer na guérison, na kokangolama, na lolenge nyos. Voilà. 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 Molimo santo ako chao kimia te. Ako longolo nesika ba chayo wana. Ako salango par force. Parce que c'est un esprit de force et de puissance. Voilà. Korate lo sambo te oyo sutu ka lo sambo esili. Zala concentré parce que Saint-Esprit salam sanaï. Le Saint-Esprit est là. Le Saint-Esprit est là. L'Esprit de Dieu. Oya pesa ka makasi. Oya pesa ka nguya. Oya pesa ka makasi ko traverser. Le Saint-Esprit de Dieu. Ana robote ko le globo ete. Allez soyez rempli. Soyez saisi de la puissance du Saint-Esprit. Protocole aux amis qui te font des sangs de coupe, font des sangs à kit. Font des sangs à kit. Moli Mosato Samsa, intercesseur aux Sambil. Touchez-moi. Saint-Esprit au Salamoussanae.
Les églises en Zambé, Saint-Esprit, Sala Moussala Naye. Korate li pamboli ote bien aimé. Korate mafuta ote, korate onction ote. L'huile coule ce matin, mafuta zo sopana. Kose la mafuta huile d'olive, ite salamina maboko abatu. Mais soit mafuta bon Zambé ou ti lola. Oye salamina maboko abatu, démoni anipe na miso abatu te. Yangwane zo sopana li corona yo. Yangwane zo sopana li corona yo. Na pesi ode loko langanga Nzambe. Allez, yamba mafuta molimo mo sang. Ouais, ça plus que huile d'olive. Allez, yamba mafuta molimo mo sang. Allez, sois puissance. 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 Sonde-moi, Seigneur. Sonde-moi. Sonde-moi. Ya mafuta olive té, huile d'olive té. Mais mafuta molimo mo sang, tu es salami na boka ba tout té. Oye salami na maboko abatote. Ya mwezo sopa na likolo na yo. Ya mwezo peso makasi. Ya kolonga misala satana na libota. Ya kolonga misala satana na eklesia. Ya kolonga misala satana na bomo ina yo. Na fami na yo, na grupu na yo, na lisanga na yo. Na musala na yo. Ya ini puissance. Ya ini puissance. Ya ini puissance. Eke l'huile coule sur toi. Ale mafute sopa na likolo na yo. Na lobi yamba mafuta na nzambe. Likola motu na yo. Ekita. Ekita, ekita. Voilà une force nouvelle. Magi, zomama moana, zomana. Ma foute est sopana. Et banaki na mande fo Aaron. Ekita qui na bilamba tina se. Ma foute est celui qu'on a mutu nanga. Oye ça huile d'olive te. Oye ça moana nanga. On a ben akom mama na eglise. Allez yamba ma foute est sopana. Yamba ma foute est sopana. Yamba mafute zo sopana. Yamba mafute zo sopana. Ekita na mutuna yo. Ekita na lamba na yo. Ekita na fina yo. Eke l'huile coule. Coule en abondance. Coule en abondance. Coule en abondance. Jésus, Jésus-Christ de Nazareth. Jésus-Christ de Nazareth. Ezali kama mafuta tata. Ezali kama l'onction. Na mande foaro. Ezo kitati na se. Oya sana sama kola Yesu Masia. Na nzela na ngamo umu na ye. Allez trouver la bonne part. Allez trouver la bonne part. Allez trouver la bonne part. Allez bonne part na yo. C'est l'onction ce matin. Allez reçois l'onction. Mon esprit est mon âme. Touche-moi. L'onction de Dieu. L'onction de Dieu. L'onction de Dieu. L'onction de Dieu. Yoka. Yoka. Fongola maboko. Ozo akimiate. Weza makama molimo osanto. Ozo no kimiate. Okozo akimiate. Molimo osanto ako langu. So bibilo bito langu wa masangate. Men to langu wa molimo osanto. Molimo osanto ako langu isayo. Molimo osanto ako kangola yo. Molimo osanto ako tuse yo. Molimo osanto ako chao kimiate. Oko bima na basinga, oko bima na kokanga mawana, oko bima na maladi wana, oko longwa na problemi wane zo tungisa motema na yo. Elekeli ome lekeli nzambo yote, azo bimiso na problem. Fongola maboko bieneme, fongola maboko, fongola maboko. Fongola ka maboko. Yoka landanga na deklarasyon. Ozaki fidel nzamba ko otikote. Na sama kolona e a otikote. Yoka. Alléluia. Voilà l'onction. Voilà la puissance du Saint-Esprit. Ma foute zo sopana. Ma foute zo sopana. Ma foute zo sopana. Bénéficiez na ma foute oyo. Que l'onction du Saint-Esprit te touche. Voilà. Que l'onction du Saint-Esprit te touche. Ma foute zo sopana. Ouaba bénéficier nango. Azolu kabato bazan mité ma disposé. Po bazwa mafuta oyeza ya huile d'olive te. Oyo basali na maboko abatu te, je répète. Mais une huile d'olive, une huile fraîche. L'huile fraîche ezo koule, ezo koule. Allez yamba ke mwenza. Allez yamba ke mwenza. Nguya na nzambe, emat. Emat. Nguyen ensemble. Nguyen ensemble. Yoka, la nana déclaration. La nana déclaration.
Yoka ya pesa nga matoi. Oh. Martha zo lamba lamba na ye akoko kana marite. Martha zo lamba lamba na ye akoko kana yote. Yoso trouve bonne pa. Landanga na lo sambo. Kolo Yesu Masi ya Nazareth. Yomto sopela rabatu mafuta. Yomto sopela rabatu nguya. Na funguli maboko. Na maboko. Nde na simba ganyoso. Soko pambolinga na mbongo. Na osimba nguna maboko. Opambolinga na bana na bakoko. Na osimba bauna maboko. Liloba na yo. Na simba nguna maboko. Tangu na pambola wa musala na yo. Na pambola nguna maboko. Tao na pesa abatu mbote. Na pesa abauna maboko. Siko na tomboli maboko. Epai na yo. Nguya na yo. Oye benda ka mbongo. Oye benda ka kimia. Oye benda ka valeur. Oye benda ka sante. Na tomboli maboko. Na lisunge mulimo mosantu. Nguye kita. Maboko nanga. Eko mamoto. Na nguya ya mulimo mosantu. Na tomboli yango epai na yo. Tombola kama maboko, tombola kama maboko. Tombola kama maboko. Fano ka kimia, tombola kama maboko. Tombola kama maboko. Ah. Voilà. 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 Voilà, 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 voilà. Voilà mulimo mosantu na makamba zo sala. Tala makamba zo sala maboko abantu. Tala makamba zo sala. Ozomona na maboko makamba zo kota na maboko wana. Tala mwasi ko mazo simba bana. Nazondi manakombo Yesu Masiya Nazareth. C'est l'esprit qui attire le physique. Maboko et toboka mbongo et simba magate. Soki mbongo et yeba problème et ye. Nana tobola maboko. Molimo sata so bamba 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 maboko. Azo pose na maboko. Ale reçoit l'huile si te mains. Ale maboko na yesa mafuta. Maboko na yesa mafuta. Oko si portango te. Ale mata. Ale mata. Ale mata. Ale mata na lobi maboko wana we simba kalipamboli e simba lipamboli na nzambe e simba lipamboli na nzambe nana kausa o maboko nana kausa o maboko nana kausa o maboko ale nguya na nzambe nguya na nzambe au nom de Jésus qui Nazareth ale sopa na maboko na yo. Voilà ma boko ezo pela moto po mafuta ezo sopana. Mafuta molimo santo ezo sopana. Mafuta molimo santo ezo sopana. Oko rate li pamboli ote. Mafuta molimo santo ezo sopana. Mafuta molimo mo santo ezo sopana na maboko. Maboko we shua. Maboko we kauka. O so Yesu Masia a sepela ite mtoza na message. Abiki za kimuto. Nana kakona kakona kausa maboko nayo. Nana kausa maboko na yo. Biloko nyoso zo wo simbi e pambo la mate. Maboko e kauka. Ale maboko wanesu wa fi. Maboko wanesu wa fi. Maboko wanesu wa fi. Maboko wanesu wa fi. Na lobi maboko wanesu wa fi. Na lobi maboko na wesu wa fi. Na lobi maboko na yo. E simba mana mafuta molimo mo santo. Yoka. Banako sambele pa ina nzambo zolo ba nzambo tatana lingi batu nyoso ba bundisanga na mona bango me pesa nga motema ko supporter bango na nzoto na zana baona mala me na molimo na bunda na baona kwesa bango me na nzoto na zana na bango mala po bitumbeza nzoto te pesa nga makasa ko supporter bango bongo fongola nga misu na mona banguna na ngana yoka bango na comprendre bango o sambeli na komba Yesu Masiya Nazareth sambela koza pe na kat eglise maza monguna nayo na nzoto boza la bien bo solola me na molimo a monguna bo kobunda sambela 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 mama thank you.
bondela ndengozo senga ndenzamba opesa yo ndengozo loba ndenzamba okoksela yo okomona bango osali eloko ta komi biloba loba olobi o ndenga yebele yako loba boete zoka nzamba sepeli aloba po yeba ye okoyeba bango na koloba na bango salanga elembo zambenanga nakoma elembo e yesu nanga salanga elembo zambenanga nakoma elembo e yesu nanga salanga yanga elembo zambenanga nakoma elembo e yesu nanga salanga A pakolo mafuta. Alléluia. Osala osa elembo. Pakolo ngai mafuta o sambena ngai. Nakoma elembo. Yesu nanga. Salanga ya ya elembo. Sambena ngai. Nakoma elembo. Yesu nanga. Salanga ya ya elembo. Sambena ngai. Nakoma elembo. Yaya ozo tele makana tina lo sambo s'il vous plaît pardon. Tele makana tina lo sambo maman nangaye. Fungula maboko mi balé yaya pardon s'il vous plaît. Nazo mon ozana sa onction molimo mo centre. Yesu masia zo lokumu akuta na kana ba oyaye. Nzamba solo nzamba malonga. Nzamba kimia oyal zo isika na biso na ngomba Golgotha. Nzambo atangisa makila mopanga na mopanzi sete na maboko na makolo ekota nzube na moto. Nzamba solo esengwa mitema ba santu. Yaya zala kotele ma bien-aimé s'il vous plaît. Fongola kama boko mi balé. Yaya zala kotele ma pardon s'il vous plaît to komi na suka. L'église est à la Nzambe. Il y a un livre au centre de la salle à Makambo, à l'ingipoïm, à son profondeur en Nzambe. Alléluia. Yoka, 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 Yoka. Yoka. Ozana présence à Tam, au cours bénéficier l'eau comme moko na paranza, mais na kimia na yo. Saint-Esprit a na formalité, a sala na lo lenge nyons. Bien-aimé, bénéficiez de l'atmosphère où il y a mon centre dans quatre auditoires. Bénéficiez de l'atmosphère où il y a. Et si la chaleur résonne matin, tout ça peut nous ressentir la chaleur. Il y a la chaleur du Saint-Esprit. Il y a Rachel Simba Ndegwa. Simba jeune soeur. Chaleur à mon centre. Nous avons écouté. Simba Kanalobo. Voilà. Allez sans la présence de Dieu. Je déclare de l'eau une puissance du Saint-Esprit te touche. Neka mosa nzamba simbi onguye na nzambe et simba yo davantage. Allez ala rempli na puissance que tu sois une sœur puissante. Na lobi nguye na molimo santo e lata yo. Et pa yo komate nzamba komisa yo. Que tu sois une grande pause de bénédiction de ta famille. Maman Vic Azali d'intercession. Maman Vic, si ma maman Yvette. Si ma maman Yvette n'a pas mis balai. Protocole 26, là, si ma maman.
Quand l'huile coule, chacun a bénéficié. Je déclare. Quand on a maman Simbi, maman Yvette, dans son déclaré, il y a moi son sang. L'union, où est-ce que l'on a ce qui a moi son? Dans son déclaré, le quoi en sang. Allez, écarte en Anguilla, molibo, mon sang. Où est-ce que tu as destiné dans sang? Allez, Simba, pendant que je parle. Allez, soyez visité par la puissance du Saint-Esprit qui amène à la destinée. Que l'huile coule en abondance. Entre tes mains, une puissance. Oko si portant ote na lobi e mata. Ale mata, Père, je donne l'ordre qualité de ton serviteur. Ale mata. A quoi côté le ma surplace te. Une puissance. Et faire sauter, Seigneur. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. La Bible dit chaque chose a son temps. C'est le temps de t'appeler de la puissance du Saint-Esprit. Voilà. Voilà. Je déclare au nom de Jésus de Nazareth, Père, que l'huile fraîche tombe sur cette femme. Maman Vicky, maman Liba Sambe la ponaye. Maman Vicky, maman Vicky, maman Vicky. Ya Colette, Simba ya Colette na mabou. Simba maman Colette, Simba maman Colette. Maman Vicky, maman Colette yo, Simba na mabou. Bon protéger bien. Simba est quand même Simba est dans ma boue. Tendre père. Ma boue à moi, soit qu'au cas où caté. Ata ma boule, timo la mi, ata bitoumbe telemi. Bon moi, à moi, soit qu'au quitte à teni, à banani, à libota. Ma boue à ananza. Aza la surprise, inzam. N'a pas surprise agréable. Oya mon atena finaï. N'a déclaré le quoi, moumbu na yo tata. Na combat Yesu Masi à Nazareth. Allez, ma boko wane koma moto. Allez, une puissance est kota. Allez, kota. Seigneur, azana kimiate na molimo mosante. Le Saint-Esprit a tchao kimiate. Na lobingu yana nzambe kita. Et kite sopana. Pendant que je parle au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Tata, souviens-toi. Tu es le véritable Dieu. Olobi oti kakate ba obazaya yo. Na so déclaré na ma boko à moi seul. Allez, moto et mata. Allez, moto et mata. Chaboué. Tendre père, na yé na kombo na Yesu Masi à Nazareth. Na kombo na Yesu Masi à Nazareth. Allez nzoto mobimba. Et pas union sur moi soit cause. Ma senti puissance à moli mon sante. Qu'elle soit une femme puissante encore, Seigneur. Allez, reçois la puissance. Je dis na kombo na Yesu Masi à Nazareth. Reçois la puissance. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Nzoto mobimba tata iswa kimiate kobana na makolo ale moto e mata nalobi moto e banana makolo kaka ndongo nyatinda kwa nzambo e nzambo ayebio ale moto e mata ale moto e mata oya ko luka amona elongino moto nzoto na yo moto e kitana bana na libota nzambe na ngai au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Bien aimé, soko tombo la mgongo lo bana nzambe merci. Lo bande merci na oazo sale la. Na musa. Tombo la mgongo lo bana nzambe merci. Nzambe yom tindela nga mwaso. Nazo sambe la pona mama innocente. Nguya na yo esopana likolo na ye. Nguya na yo esopana. Oyebi sanga makambo beaucoup d'années avant CFC le leko ki samela ye. Tata tika mafuto cheli kona nge sopana. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Pesa nzambe merci bondela, bondela ya bondela.
Masi ya Nazareth. Kolo Yesu. Na kombo na Yesu Masi ya Nazareth. Neto sambe la ki loko la peple muko. Tika bomo inaweza la bomo ya Marie. Uyazo ume na sama kolo ya tata po na liloba nkolo. Na deklare angwe salama wangu ye kitikati nawezo ngso simate. Oza la une femme puissante. Na kombo na Yesu Masi ya Nazareth nzamba bomo ye. Ndina kondi mato sambeli petrubi. Amen. Nzama pambolo mama nangai. Na usenga mafu na zoda permete nga nasili sa. Usuna tigili manjurete boweo legisa. Tola ndaba temwanyanje ya bien. Ba emisyon kretene. Ba predikasyon ya fwa. Oye koko lisa kondi mana yoe. La de la fwa divi. C'est la faute de Dieu, merci à Jésus. Na inana de la foi.